Yango kuna babike bino basi ya bangbandi bozwaka papa soin te. Yango papa ali be kobota be libanda, papa ali be kokende be libanda, eza be nini? Bamibali na biso babotaka libanda te. Wana bazoloba bamibali na biso bangwandi, tosimbaka bango. Bamibali na biso oyo basengelaka nango, tosalaka tu. Bamibali na biso mpo babota libanda, eza mwa mpasi mingi. Kuna ozonga, okozonga kaka awa. Okei kuna, ozongi, okozonga kaka awa. Ata okei, osali ndenge nini, sukasuka okoya kaka. Ata oboti libanda, okokoka te suka. Mais na biso mpenza, ntango tokolaka, biloko wana ezalaka te ke mobali akomi nano epai na bino te, yo okende kosala na mobali. Tokolaka bongo te. Biso tokolaka, tobatelaka nzoto na biso. Kaka mobali oyo abali yo, ye nde akoyeba makambo na yo nyonso. L'image du réel. Matono mingi, bana membre, toza na bino elongo, toza na bino ensemble. Bandeko balandi ya JM Production, balobi ete toza makambo eza be kitoko elongo na mai ya bangbandi. Tozali kobeta masolo lolenge ete ndenge bango makambo ndenge elekaka ya libe bongo. Émission oyo, napesi vraiment un grand merci na Raman Kota, le PDG Musingombe ali wana. Nabosani te kuna Philippe Simalembe, hein? Napesi obe losako Césarine Tumba, la reine de Paris. Napesi bino losako mingi. Tozala bino elongo ote toza bamama ngwandi, tokoyemba loyembo mwa kitoko, kodécouvrir culture ya bangwandi ya libe kitoko mingi. Seri zonga nsima. Nsima na mokanga na ngai, liboso ya libumu na ngai oyo nakobaloka na mbeto nako. Seri zonga nsima. Nsima na mokongo na ngai oyo, liboso ya libumu na ngai oyo nakobaluka na mbeto nako. Na nkobe ndenge nini, mama Claudine panza kuna? Nako nalali, namoni yo papa alingi e nabaluki mpenza nako. Obaluki mpe na nko? Nako. Na nko ndenge nini? Nakanza nyonso mpo namoni yo papa ozosala bonga, nazelaka kaka yo, mais nabaluki na ko mpenza. Nde esali bongo? Nasali nde bongo. Olobi nini kuna, mama na ngai? Biso kaka nde eza boye. Papa to tokɔti ndako, namoni papa kaka ndenge asalaka nga mpenza, kanda esali nga. Nasali nini? Nabaluki na ko po namonaka nalalaka boye, namoni moto akobouger nga eza te, il faut nabaluka. Nabaluki mpe na ko, nabimi. Obaluki vraiment na nko? Nabaluki na ko, nabimi mpo namoni mosala ya butu eza te, mpo mosala butu nde epesa elengi, mpo mama atiaka mwa maboko, papa mwa roulage, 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 yali bongo, yali bongo. Papa, makambo oyo tata abuti komela eleki endelo. Tokoti ya ndako ya bani kolala, ye kaka hon ne baluka boye, natuti ye kaka hon nde nalobi te na position na wana, natiki yo wana, nakei na ngai. Lala kaka wana. Ntango yo kosutuka wana, mwasi na ngai aza wapi? Azali wapi? Natikaki yawa, suka alekami nyonso wana. Mais kaka bino kaka bongo, kaka bongo, mama, yo oloba te. Eyei mpona bato nyonso te. Jusque papa aza ndeni, faut papa kobaluka na nko te. Soki asali bon, ezali nde eloko nauti epa baboti na ye nde mpo na yango te. Boso namoni makambo ya malonga te, navanda, na kovanda te. Pona tuta yo boko ntango okoyoka soki okotema soki okotema te wana nde mosusu. Ah, eza bongo. Ezali kaka ndenge wana. Mwasi na mobali soki bakoti na ndako, esengeli mosala wana esalema. Mosala ya butu ezalaka te, ya moi totamboli ti so ekomi ya butu, ya butu ifo esalema. Sikoyo ntango mama azosengela na yo, yo ozolala na yo kaka pongi, asala boni? Soki kanda esali mama, mama abaluki na ye na mbeto na ko apesi yo mokongo, akomi na kanda wana, moyen bosala lisusu ezali te. Ezali te. Bon, wana tobina be loyembo nini yango? Tobina mwa Gbaduma kuna, tokende na mboka na biso kuna na Bangbandi, tobeta mwa Gbaduma. Eza bongo te? Toyemba nzembo nini? Toyemba nzembo nini yango awa? Tika ngai na bina ntongo sa yo, tika ngai na bina ntongo sa, namemi ngambo e. Tika ngai na bina ntongo sa yo, tika ngai na bina ntongo sa, namemi ngambo e. Tika ngai na bina ntongo sa, Césarine, tika ngai na bina ntongo sa, Tumba la reine du Paris e. Tika ngai na bina ntongo sa yo, tika ngai na bina ntongo sa, namemi ngambo e. Tika ngai na bina ntongo sa, Ramani Kota, tika ngai na bina ntongo sa, le PDG, namemi ngambo. Tika ngai na bina ntongo sa yo, tika ngai na bina ntongo sa, namemi ngambo e. Tika ngai na bina ntongo sa, Philippe Chimalembe, tika ngai na bina ntongo sa, namemi ngambo. Tika ngai na bina ntongo sa yo. Mais tobina te? Tika ngai na bina ntongo sa, namemi ngambo e. Tika ngai na bina ntongo sa lelo, tika ngai na bina ntongo sa, namemi ngambo. Tika ngai na bina ntongo sa yo, tika ngai na bina ntongo sa, namemi ngambo e. Ah, bamama e alobi nini yango kuna? Babike bino basi ya Bangbandi bozwaka papa soin te, yango papa ali be kobota be libanda, papa ali be kokende be libanda, eza be nini? Bamibali na biso babotaka libanda te. Wana bazoloba na bamibali na biso Bangwandi, tosimbaka bango. Bamibali na biso oyo basengelaka nango, tosalaka tu. Bamibali na biso mpo babota libanda eza mwa mpasi mingi. Soki omoni mobali ya Mongwandi akobota libanda, saki abali na ye Mutetela, Moswahili, Mongo, swati ekolo mosusu. Me biso Bangbandi mpenza, lama ngukasa olambi mama na mbeto, opesi mama ye mwa eloko boye, osali mwa cigarette, mwa café, mwa akima yo eza te. Bokobotaka bana na bino ndenge biso toboti bana biso, mibali na biso, mwana bana 10 neti ye aboti bana 12 na mobali na ye. Neti ndenge naza boye, naya nakuta mobali na nga na basi, nabeta bango nyonso kao. Kao ndenge nini? Mpo nalakisa ke. Obeta bango kao be ndenge nini? Nabengani bango nyonso. Na nzete? Oh, na bokasi, na maboko, na mbetu, tu kitoko nasali yango, bambanda nyonso bakei. Na récupéré mobali na nga ti ndenge tokoli boye, toza kaka na ye. Mais bino botiela mobali bakisi? Totiaka eloko te. Kisi na biso eza nini? Lamba ngukasa wana, bongisa yango kitoko, tiela ya mela, lamba pondo ya malili, mpo biso bilei na biso yango wana. Na mbeto pesa ata 3, pesa ata 4, nyata eloko obendi ye, ata akeli bana ndenge nini, akozongela nga kaka awa. Eyali bongo? Eza bongo, papa. Ka ndenge ayebi biso bongo, biso Bangwandi, mpo mwana mobali akima biso eza mwa mpasi mingi. Lobaki mobali yango aza ekolo mosusu, amoni ekolo wana oyo bango bamelaka bangukasa te, bayebi na bango, bayebi kaka eloko nini? Masanga. Ifo amela na ye masanga mingi. Me ntango yo monga so ngwanda, papa komela masanga mingi te, il faut totalisa mwa idée mpo bana batanga, bana bazala mwa bien. Lelo babenga biso mpe bato. Me omoni ka mobali yango ebi te, papa nakenda nde koluka mopepe libanda. Yango biso Bangwani mpenza, na doti na biso, bamibali baboyaka biso te, mpo mosala na mbeto elengi, kolia na mbeto elengi. Mosala mbeto elengi. Elengi be boni? Elengi ka ku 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 ku, mama, 3 3 4. 4. 4 4, eza bongo, eza bongo. Eloko ye azoloba wana, bango bazalaka lokola bana ti. Ntango ye amoni mokumba na ye eza pembeni na ye, il faut ata meme alie te, mais azosimbasimba kaka. Mikumba nini? Ah, ma eloko yango oyeli ye te. Nzombo mpenza evandi pembeni na soko olobi okolia nzombo te, alobi te okolia. Eh, okolia, alobi mama eloko na ngai bongo yo pime yanga mpenza ata yo moko. Bon, napesi. Esili. Wana soko eposo wana eleki toka alinga menga eh, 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 esimba te. Tosuka be wana. Tosimbaka mobali na biso mbala moko. Eh, osimba mobali pete ya eloko nini? Nakosimba papa bien. Eh, bien, na ndenge Nzambe mpenza ye kozwa mobali na ngai, ngai ye natikali bien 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 mpenza. Mobali akotika ndenge akenda luka mwasi. Eh, wana nde ko. Nko. Eh, wana nde ko mpenza biso na bamibali na biso mpenza tozali ok. Ok, bongo eh. Eh, omoni biso bangwandi fufu oyo ndenge tolambaka wana ezali lokola elakeli ndenge tolakaka mibali tolambaka fufu ti ntango mama azolamba okende kuna ozonga oyo okozonga kaka awa okei kuna ozongi okozonga kaka awa ata okei osali ndenge nini sukasuka okoya kaka ata oboti libanda okokoka te sukasuka okozongisa kaka mwana na kati na ndako soki mwana mpe aye biso mpe tokoyamba kaka ye ke mwana oyo azali makila ya bana na ngai me mibali baboyaka biso te biso tozalaka bien na bamibali na biso ata na pasi na bisengo tosupportaka kaka nyonso tu oyo ata lipekapeka baoyo ya libanda bazalaka lokola balipekapeka mobali akei ndenge tobandaki koyemba na nzembo ke mompata sio te wanda wanda kokoko suka ata azwi makango sukasuka makango wana akoleka akoyaka akobeta mama kokoko ngai oyo na ye sukasuka otelemi kaka ofungoli porte mobali na yo akoti. Merci bana membre ya bandeko balandi ya GM Production toza be na ba mama bangbandi lelo tokomona nzango na ntango ya kala tobanda kobeta nzango be ndenge nini na loyembo tobeta mwa nzango bandeko balanda biso eza ndenge nini tokabola combien combien mpona nzango nzango dede abemi muma tembila ongoze tobeta tembila ongoze tobeta Amina ongoze tumaye tembila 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 ongoze tumaye donc azoganye bino. Azoganye na kati ye mibale okati mibale na kati ye mibale ntango balo obeta nzango bien betala toke. Nde toke baba nzango na kala ezalaki be mwa kitoko mingi eza mwa bongo mais sikoyo mama na ngai mekana koloba ntango kuna bangbandi soki ete oza na mwana no batie zemi wande kobokana mpe mwa bazeton. Wana ezangaka te papa, wana ezangaka te soki otie mwana na ngai zemi oye na liboso apote oye na nsima ndako okuli mwana ngai opesi ye mwana eloko na libumu na ye nakotomboka nakotomboka papa mpo nini osali bongo so ozalaki na posa ya mwasi esengeli oya liboso ya porte okota natala yo me koma ye na nsima eza kaka oyibi ngai natomboki soki kofunda nafundi yo tosambi mposo babi mama azwa mwasi pesa mobali na ye akende na ye na nsima nde totala makambo o wana leta so ayebisi ngai mama ekendeka mpa mobali na yo soit ngai moko namoni ya kokefunda na leta te mama kuma mokumba na yo keye mpa mobali na yo okovandi kuna ti soki oboti so balobi otikala otikali so balobi zonga mpa mama ya bino ozongi apres nde baye kobala yo ndenge ekriste biso ngwandi ezalaka. Ali bongo mama Claudine. Eza bongo biso ntango ya kala ezalaka ke soki otie mwana nga zemi mobali wana oyo abebisi mwana na yo akoya kobala mwana na yo mbala moko. Kala ezalaka bongo. Tala sikoyo mokili yango ndenge ekomi mbutu mbutu, nde ekomi atie zemi, boke bosololi bosololi, mwasi azwi nzela akei, nde ekoma bongo. Mais kala ezalaka soki mwana mobali boye abebiseli yo mwana, il faut abala mwana wana na mbongo. Blague ezalaki te. Mais eboti mbongo eza te. Soki mbongo eza te, mwasi akende nano ofele te, obebisi mwana nga boye, akende boye. Kala ezalaka bongo, mais talaka mokili yango eye ekomi nango ndenge wana, otie zemi, ekomi yaka tovanda, mama akosilika, papa akosilika, kaka boye tia mai esi esopani. Bobongisa kaka, boyokana na famille ya mobali, bazwa kaka mwasi, bakende na ye. Ezali bongo, bama mpe bakopanza nteke, eza bongo mama. Eza ndenge wana. Mais na biso mpenza, ntango tokolaka, biloko wana ezalaka te ke mobali akomi nano epai na bino te, yo okende kosangana na mobali. Tokolaka bongo te. Biso tokolaka, tobatelaka nzoto na biso. Kaka mobali oyo abali yo, ye nde akoyeba makambo na yo nyonso, ye nde akolakisa yo mpe nyonso. Yango wana mwa tokende gauche droite eza te, tozalaka tout droit, toyokende nde eza bongo. Toza lokola bana na bana ya lelo oyo te. Mwana aza leo moke, déjà si ayebi makambo. Bana babebi, bana baza sogie te. Mwa bongo. Kaka bongo te papa, kaka bongo. Biso tokolaka mpena, tokolaka mpena, mwasi ozotambola mpena lokwa ngolo, oyindi tu, ozotambola, mobali akomona, alobi bana ofingi ye, yo ebandi boni ya kobenga ngai oyo yanga mobali naza nango, yo omoni ete oyo ya kobenga, obenga ngai songo ya okufa ta okufa. Tobate nzoto na biso ndenge tovandi, toye kobota bana na biso nde ndenge mobali atiki biso, biso tovandi. Mais soki ozala eloko, tokoli, ozotambola partout, mais ata nde tokomi paka boye, ozwi ma moto na ya mokolo boye, bozosala ta ma sukusuku lokola biso toyebi yango te, tovandi na biso. Oyo yanga mobali na ngai, so nazwi ma mbenda na ngai na beti, ma pondu na ngai na meli, ma nkokasa na ngai, navandi na ngai, ata posa kutu te. Yango biso tovandi, mais bana ntango oyo misike. Mama, mwa liloba na yo. Liloba na ngai ya suka ezali nini? Biso ntango tokolaka, toyebaka eloko te. Biso okokola na ndako ya tata na yo, mama na yo baye kobala yo na maboko ya mama na yo na tata na yo. Mais bana ya lelo, ata mobali atelemisi ye na nzela, azoloba na ye makambo nyonso to ezosila kuna. Mwana azoyaka, okosutuka kaka mwana akomi na zemi. Bon, balibala ya ndenge wana efandaka te. Omona boye, soki aboti mwana yango, mobali yango akimi lisusu. Ale, ntango akimi, osala boni? Mwana azali kaka mwana na yo. Ozwi mwana na koko wana, okomi kobokola ye, mpo koko wana soki akoli, okotinda ye akotokela yo mai, okomela. Sikoyo okoboya mwana na yo te. Soki mobali mpe aza na posa, alingi kolanda, alandi. Soki mpe alobi ke wana ezalaki nalekaki nzela, esila, ye mpe akei, mwana na yo atikali, mpe mobali mosusu oyo akomonana mpe abali ye. Mais biso tokolaka bongo te. Bana ya lelo bakoli na motema moto moto mingi, yango wana bango libala na bango esimbaka bango te. Mpo biso na ntango ya kala, ntango obateli nzoto na yo, babali yo, okoyeba kaka mobali na yo moko wana. Mais oyo ya lelo, bana nano akei nano libala te, ase ayebi mokili mobimba. Yango wana bango lokola bawelaka mokili, nde babotaka pamba bana ya makango. Mais biso tobotaka bongo te. Merci bana membre ya GM Production. Awa tozobina Gwaduma na bamama, chef Nzamba Nzamba azobina Gwaduma na GM Production. Wana ete napesi un grand merci na Césarine Tumba, la reine de Paris. Nabosani te Raman Kota, le PDG Musingombe, Philippe Simalembe Escalier Alola ye mpo nomona Nzambe fo mona nde Philippe Simalembe. Bokosola te tata na ngai Philippe Simalembe, Raman Kota, Césarine Tumba, la reine de Paris. Nakozela bino. Mwa poche na ngai etoboki, nakotalela bino eza ndenge nini, mwa ngolongolo elela wana nakota ata na mwa na Rosenio, ekosala nga be malamu mingi. Philippe Chimalembe, Ramani Kota, Cesar Ntumba, tobina mwa gwaduma na bino, mwa danse yana kokanga mwa boye, nasala bien ngo eh. Tembango. Oyi fomo yane sanga sanga ye. Oyi fomo yane. Oyi fomo yane sanga sanga ye. Awara mbanga gbanda, awara mbanga gbanda loti ngongozi. Awara mbanga gbanda, awara mbanga gbanda loti ngongozi. Kadinza pasili mai. Amoya fomo yane. Amoya fomo yane sanga sanga ye. Amoya fomo yane. Amoya fomo yane sanga sanga ye. Awara mbanga gbanda, awara mbanga gbanda loti ngongozi. Awara mbanga gbanda, awara mbanga gbanda loti ngongozi. Kadinza pasili mu. Vali zapa zapa semola ye elingi eloba be nini? Soki oza motema mabe, obomi mobali ya moninga na oyo kaka pamba boye, asala eloko moko te, na mokolo suka Nzapa akotala na kanda, akomona miso. Nzapa nde Nzambe. Nzapa nde Nzambe. Yo moninga asali oyo eloko te, obomi ye kaka pamba, asali yo nini nde yo obomi ye bongo? Mokolo ya suka Nzambe akodongola yo. Akodongola yo. Akodongola yo na mabe oyo ozosala. Olingi kaka koboma baninga, koboma bana baninga, koboma mibali ya baninga, koboma baninga na yo, basali yo nini? Bato ya Nzambe bongo, mokolo ya suka Nzambe akodongola yo. Nzambe akodongola lolenge ete mama Nzambe akodongola. Akodongolako mpo mwana moninga asali eloko te, mobali ya moninga asali eloko te, aye yo obomi ye na ko. Nzambe avandi azotala yo ti ntango akomona ye kaka yo wana, ye moto osilisi bato na nga, nde akodongola yoko. Adongoli. Kaka ndenge wana papa, yo naza na posa na ngai na mobali na ngai, okati evi bon na vi wana okati, Nzambe kuna azotala yo, eloko oyo osali oyo mama tata, soki ekomi tu na yo kanda na kotala yo mpenza, nalali ka miso, na tongoli yo mpenza, na bwaki yo boye, esili na yo mpe okomona likambo na yo osali, okomona yango nde ntina na nzembo wana, yango wana. Olobi nini mama? Ngai nalingi naloba boye: omoni bandoki ndenge bazalaka, basalaka makambo na molili, bato na mokili bayebaka te, kasi Nzambe na likolo amonaka nyonso, ezala na butu, ezala na moi, ezala wapi, Nzambe amonaka yango. Ntango obomi mwana ya moninga, obomi mwana ya moninga, okanisi ke ye ayebi te, me Nzambe na likolo amoni yango. Ntango ye obomi mwana ya moninga, otiki moninga na pasi na motema, Nzambe adongoli yo pali, alobi yo osali boye na nzoto ya moninga, moninga ayebi te, me ngai mokonzi na nyonso namoni yo bongo, azeli yo pali, atikali na kanda na yo, tulu na yo mpe ezali oyo Nzambe mpe akosala. Ezali bongo wana ka toyemba mwa nzembo moko, soki ete bakangi mwasi ya moto na mobali. Loyembo nini ya bangbandi bayembaka? Bama bangbandi bakangi mwasi ya moto na mbeto na mobali, mwa loyembo ya jeton ezalaka mpe? Nakanisaka. Ezalaka apa? Omoni ndenge eza boye, soki mobali lokola toza na Kisasa, ube akei zando, ube gambela, akende kosoba biloko ya bana klasi to ya ndako, ye akepa mwasi oyo ya libanda lokola makangu wana, akopesa ye mbongo nyonso te. Eso akolongola na 400 to 300 apesi ye, me ngai koyo ndako yanga akoya nango 8. Nde toyembaka ntina nzembo yango wana. Toyemba yango nanu, bandeko bayoka. Akokali mbokolo tawale, makokali mbokolo tawali yo patasio te wanda ili epata mwambi te yambi kolele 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 patasio te wanda ili pata mwambi te yambi. Ayembi o selele kolina yale kolele attention te wanda ole bata mwambi te yambi ewengala wengambi o ntina nzembo yango wana. Ah, yali bongo donc patasio. Mwasi ya makango na mwasi ya ndako bazwaka mbongo ndenge moko te. Non, bazwa mpe mbongo ndenge moko te. Mabosi maostar oza si mwasi ya ndako na makango bazwa mbongo moko te. Bazwa ndenge moko te parce que mbongo na mobali na ngai yebi mwasi na ngai ndako soki ezalaki 1 million mwasi na kolia nyonso wana amemi yango mama etala mbongo wana kende asombi biloko boye oyo etikali yango oyo akumi nyonso mpe singa ndenge ntina na nzembo wana toyembi yango wana. Meka kopanza nteke. Yo mwasi ya libanda, yebaka ke ata olingi eloko te, yanga aza kaka ya ngai. Ata odendi, ata obiringani, ata olakisi ke ngai nde boye, rien, eloko te. Ngai na ndako, mobali wana akopesa yo 400 ya pamba, bo ngai mokolo ndako nazwa combien? 2000. Nakozwa nde 8. Nga nazwa 8 wana elobi nini? Elobi ke naleki yo, omata okita, oza eloko te. Tika na yo kolinga mibali ya bato, tika na yo kolinga basi ya bato, linga ya yo moko apesa yo. Ata omati okiti oza eloko te. Ngai mokolo eloko, naza kaka mokolo eloko. Eza mwa bongo. Yango nde oyokaka biso toyembaka yango, akopesa yo moke me ebele eza ya ngai. Yango wana. Eza bongo bana membre balingi ete tobina mwa nzembo moko vraiment tobina ngai na bino bandeko balandi ya Jeune Production bakolanda biso tobina vraiment ngai na bino nabuka mwa loketo bandeko bamona pe ke nakoti na kati ya mwa loketo ya boye. Tobeka yango nanu mwana loyembo yango nanu tokende mwa loyembo yango tokei. Wandagwe, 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 wandaye, wa mama ya mama ngona mozo ya mongwengwe, wanda kubana musoyo ndazo ya mokaka, mama wanda mongunda mondo wanda ngwengwe, wanda kubana musoyo ndazo ya mokaka. Eh, tobese. Bamagoba elele we ya moye, elele wanda we, uli wanda elele we wanda, elele wanda we, wa mama wanda mongunda mondu wanda ngwe, wanda kubanda musoyo ndande ya mokaka, mama wanda mongunda mondu wanda ngwe, wanda kubanda musoyo ndande ya mokaka, dada, dada, ewengala wenga mbio nde elakisi yo oke kozwa mwasi ya makango. Sikoyo ntango okei mwasi ya makango aboyi, alobi nalingi te, ozopesa nga franga te, ozongi mbango mpo na nga mwasi na ya liboso, ozonyata pote kikiki, nga alobi na kofungwa te, zonga kuna mpa esika yo owuti. Atemi wana nga ah, soki natiki atemi so na pote ya boye eza mawa, natemi nafungoli pote, nga alobi papa sikoyo ye susu kosala nini? Nde omoni ntina na nzembo oyo yango wana. Yango wana. Conseil bokopesa? Conseil nakopesa na basi ya makangu, batika bamibali ya bato, bavanda na bana na bango na bamama na bango na bana na bango. Me yo oyeka lokola omoni ke mobali ya moninga aza na mbongo, yo okende kaka kotia sukusuku na libala na bango, okabola bango, eza bien te. Liloba mama. Kaka yango wana ndeko na ngai awuti koloba mpo lelo ba jeune fille ya Kisasa balingaka bamona mibali ya bato te. So omoni na mobali bovandi bien, koswana kobunda eza te, amoni mobali aza na mbongo akende nde koluka eloko liboso akoluka kisi. Ntango azwi kisi oyo chérie tomela masanga, so abengaka papa ya mama ya tokemela masanga, tobela moke azwi mwa eloko wana atie na masanga soit na biloko. Ntango mobali akolia boye, mobali akomi kaka pa na ye. Yo moto ozalaki na ndako, mobali akomi omona lisusu te. Yango conseil napesa gratuit mpo na bana basi ya lelo oyo babakisasa mobali ya moninga aza te. Mobali ya moninga ntango Nzambe asangisi mwasi na mobali bakomi eloko moko. Me ntango yo lelo opanzi libala na bango, oyebi punition nini Nzambe akopesa yo na nsima? Basi ya bana biso lelo bayeba mibali ya mutu aza ya mutu, mwasi ya mutu aza ya mutu, moninga ya mutu aza moninga ya mutu. Batika ba vie wana bazo mener ba vie na bango na ba risque ya libala ya bato. Yali bongo mama. Eza bongo, eza ke soki omoni eloko ya moto, tika eloko ya moto. Ano muma ye tozo na nguluma ye yo eza ye tala ye la ye ano muma kozo na nguluma ye yo eza ye tala ye la ye bazwaka mobali ya moto na makasi te. Tikela ye mobali na ye, tikela ye mwasi na ye. Ntina nzembo wana bazwaka eloko ya mutu na makasi te. Tikela ye eloko na ye, tikela ye mobali na ye, mwasi na ye avanda na mobali na ye, luka ya yo okozwa. Soki otamboli na nzela elongobani okozwa ya yo, tika ya moninga. Moninga ezala na ntango ya pasi, na ntango ya bisengo, asupportaki pasi wana ti bakoma boye, yo mpe luka ya yo ozwa. Conseil yango wana, komona mobali ya moninga na mwa safra okangama na ye te, suka nango ezali yango. Conseil oyo tozopesa, conseil gratuit, ya mbongo te, ya eloko te. Toyokaka, totambolaka malamu, Nzambe mpe akopambola yo. Nde yango wana oyoki ntina nzembo oyo biso toyembi, bazwaka eloko ya mutu na makasi te. Tika eloko ya mutu epa na ye, ntina nzembo wana nde yango wana. Merci beaucoup bana membre, bandeko balandi ya GM Production. Manaka na biso ekomi na suka, totasi bino culture ya bamama ya bangbandi, lolenge te ndenge batambolaka, lolenge te ndenge basala makambo na bango, balibe kitoko mingi. Un grand merci napesi na mama Césarine Tumba, la reine de Paris, losako place ezwami yo mama, nabosani te. Merci na ye moko Ramani Kota, le DG, DG Ramani Kota, Musingombe ya solosolo, losako place ozwami yo, nabosani te Philippe Nsimalembe, place ozali balobi escalier ya lola mpo na omona ete Nzambe. Philippe Nsimalembe, napesi yo be losako, mbote mi bisika ezwami, nakozela kaka mwa ngololo ngololo esala nga mwa be kitoko mpe malamu mingi. Napesi merci na babone nyonso tu bokolanda na GM Production, partager mission, like yali be kitoko mi kimia bota bino nde tokutani be mbala nsima. Bye bye. Merci bana membre balandi ya GM Production, tozali awa toko découvrir be culture ya bangwandi, culture ya bangwandi. Toza na bamama bali kobina kitoko, bokoyoka ete loyembo ya bamama mpe danse na bango ekozala be malamu. Eza bongo te? Eza bongo. Yali bongo? Eza ndenge wana. Yali bongo? Bongo ateli zonga nsima. Nsima na mokongo na ngai oyo, liboso ya libumu na ngai oyo, nakobaluka na mbeto nako. Ah, wana bana membre tokoka be loyembo ya bangbandi elongo na papa Gérald. Bomoni ete na jeune production, chef Nzamba Nzamba le grand Mbokatier, tokotalisaka bino be mabina. Tobina te, ale toleka wana, tobeta mwa gwaduma.